Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Ketchaka Congo keba. napesa proverbe moko ekoyedaka yo eh. ebemba mobeti mbunda mbunda ebetaka te eh. mpo bapesaka raison moto angabeta mbunda na mboka ye wana moto akufi eh. ebemba momemi kunda ebembe na mboka akendaka makolo po ayebisaka bimo ete omema yango te voiture yango yango oyo me moto amemaka yango ye vie yo kaka ndenge okundaka badei ya bato ya yo toso kufa na fleuve bangando baatalo bapoka na bangolo vie ozokanisa yango te mosaka zela papa zela ah, mosaka nga kwanga oh, oh. Eh, mosaka na kwanga vigile apanga valeur ozomprendre me mosaka ntango mosusu ke mosaka na ye mosaka na kolia yo ya mosaka nga na kwanga so na pouvoir mosusu omonaka biso bota mosaka so apesi yo mpoza basali na nse bakolia yo na deux jours alie yo ngai nabundaka na bandoki nde omona nga boye abi ayo olelaka baninga ozosala yo yo kaka nayebisa yo kosote te tala moto baseke batisali ngai oki nayebisa yo moto baseke batisaka ngai so bagangaka babebika avi ah, akorebese biso meme kombo palo tumbo ayebisa musicien oyo abakangeli ah, poto ayebisa ngai ngambo na ye bango ebele totikaka bangusu totikaka yango eza mise moko ya wenge te yo bondimaka bato olanda bato wana ngai na ye nayebisa ngai yango nani yango bakangela te eza biso litoi naloba naloba loba te pardon bana poto bana poto besaka ataki moto akangela alfa lotumba porte parité na bimi te soki babengi ngai nakozala bengo ba grand baza wana déjà nani ba grand baza to chala mwana aza déjà ah, ngai no batomboka nde yango eh, no batomboka nde yango famille lela ngai no batomboka nde yango Félix Wazekwa nalobi gana nini ozala kaka okomprendre nga te eh. na ede yo eh. grade na bango wana na bandako na bango na bandako na bango asa danger J'engage tous les artistes congolais. Mpo olandaka baartiste ya danger baartiste ya danger tomonaki pacho rfi bakangi ye mokolo nini pacho rfi moto akanga na tv ah, okosi wana okosi pacho rfi aza na prison te te wana okosi pacho nagangaka moto ayebani ozolandela ye te ah, yebi pacho rfi ayebani eh, tika okosa okosi wana wana ndimi yo te oh, oh, aza na prison ozwi image akangisaki ye ah oui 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 nakanisi ndenge anolo ah, wana buzoba wana na babengo buzoba oyo oyo biloko wana loki tiako mafingi ye oh, moto alesi ayebisa yango blanchard mosaka nalobi nabi nalobi te papa tokomi na guerre te tala ngai na mwana lita bembo tala ngai na guerrier eh. soki moto ayebi biso finga bitiako mafingi zoba Oh, landa bien papa eh. landa bien nga nazoyebisa yo hmm. soki ozali biso makambo wana alobaki wazoba wazoba wabode ah. eh, wava bolole Voilà, bonjour, bonsoir, la Nabiso ya Congo, Liziba TV, balandi ya Kevin et Panda Lekechu. Autrement dit, les mannequins de Kinshasa, Mopanzi Sango ya solo. Naesaki bino, hein? YouTube, botikila ngai. TV, bozwa na bino ba tv na bino ba nyonso ya bino mais youtube yana bakolo nango leketchu aza wana parce que leketchu nde puissance leketchu nde makambo na ezaki bino 2019 oyo moto akocoka mpe tokoja kuna oyeba na poto mikolo asenga kaka koja kuna kaka nde foko ja kuna bachaine nyonso mpo ezala da par terre parce que congo liziba eza wana ezosala toujours mosala esala toujours makambo wana na bi vraiment napesi mbote na bato to bolingaka kevin epanda leketchu lokola vie na nga Sia Mulex Aigle Noir Motema Anna la patrona babi eh, babi plante seulement oza na plante kitoko na mutu folukaka joli kabelo eh, joli kabelo ya ba joli ye azalaka na biso azalaka toujours dans le bon balobi eh, kabongo kasongo to namona kabongo kasongo namona mamo edingoi emomo le grand joueur wana bato na nga lelo lisusu baye bato bolobi trop bamosusu basepeli na ye bamosusu bafingi ye bamosusu basilikeli ye bamosusu batelemeli ye yango lelo tozali na vensaka congo ve ya bogar ve na biso moko original original eh, babi ve ya bogar ve ya bio ya bio papa moboni non kuta na mosala nasalaka na travailleur te eh, na sokoda eh, na travailleur hmm. yango moni ke nalandaki émission na yo ndenge olobi wana moni ke d'abord nos condoléances ya kisi kisombe vraiment alobi ke le culture continue hmm. vraiment kabungisaki euh, sœur Doris Samuna oui. euh, nièce na ye mais Le 6 avril, tapis bleu aurait bien lieu na avenue Louise ex hôtel Conrad na Deluxe en tout cas à Paris et de le luxe ba maman lisalisi ba maman Francis ba ebele en tout cas maman Thérèse faisant de la femme de Deluxe à Paris bakozala wana. Le courage papa na biso Kiss Kisombe na PSB Dominique Mosaka na Londres, en tout cas courage. Voilà, moto nanga azobela vraiment ke Nzambe azala na ye. Mais lelo en tout cas tokoswango ebele parce que moni ke babiango na français, il faut totalaka nanu tosali mwa analyse. Analyse, quoi, Exemple, oui. Analyse. Parce que bacommentaire wana mpe ezalaka bien e ezalaka mpe ekopesa to mayele mpe. Mais il y a bato oyo bakenda poto oyo balalaka nani na babar, azwi mai na miso mpe bar aza ne sans adresse to bamefeli te, bango babataka nga mpe atake mpe bango ozopanda nga na adresse mosusu aza poto yango na adresse te. So tuna osalaka mpe alobaka mpe asalaka te parce que bango balingi guerre nanga, bakende guerre na bango. Ouais, bato balingi guerre na yo, mais papa Chaka Kongo, eloko déranger bato mingi, émission na tokoyamba yo, ya des gens bakomeli nga bileke tu ye ye papa Chaka azoloba mpona organisation ekomi nini, akomisango madesu, tokomisango nini. De deux, babi yo na papa Lutumba otaki kobebana, obakaki papa Lutumba aliaki yo mbongo. Biso lelo komosema lelo kokumisa papa Lukumba, papa Lutumba mpo akufi, yo tosala baémission, papa Lutumba aza escroc, alenga mbongo ya 80, bapesi ye mbongo boye boye. Mais ba bazokamwa yo lelo komosa papa Lutumba ebandi ndenge nini? Balakisa liboso tuni nini? Obi. Oyo liboso tuni nini? Bato babimi makambo nyonso ya matanga, yo ozolanda komisango madesu. Voilà, omoni po ntongo bakenda ntango mosusu français bayebi yango mpe kaka te. Soki on peut parler en français entre avec eux, mosusu bakoka. Papa Bio. Papa Bio mamu ayoseka aseka. Alors omoni soki poto ozwi Kisasa, tika yango, ozwi mama Kongo, tiki yango. Omoni même na poto bana problème, tapage nocturne ana ndako, yoka musique bum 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 bum, moto ayebi te ke mundele oyo abengi tapage akangelaka yango. Moni bamemi na bizala yango te na poto. Mais comment yo moto ya poto oyebi te signification ya ASBL sans danger? Mbala boni na pesa explication nango? Sans danger, but principal nango kodéfendre tous les cas malheureux. Eza babola ya papa Molia. Voilà, neti cahier de charge na ngai eza yango wana. Eza to papa chéri abali o nani, Werrason ake poto nini, etali ngai te. O Koffi Olomide asasi fête kuna, bazomela bachape, etali ngai te. Nga soki bakangi Koffi wana na telemi, bakangi Evolo wana na telemi, bakangi artiste to artiste azwi problème wana na telemi. Mais comment bato bakenda poto soit disant mayele bazosala bacommentaire moko vraiment bidon, ozanga ntina? Matanga ezali bien privé ya sans danger te. Matanga ya lelo aza na image oyo tolakisaka bacimetière ya baartiste, batala comment là où repose nos artistes mosusu balela. Nayebisaka tokende, tokende na caméra na tokende otala mosusu ya des artistes babunga ntongo ezalaka su te, ebunga neti motu kona maboke ngalema, non, molenga pembe, maboke ngalema, cimetière ebunga, batino barosa bacimetière ebunga, bamundele ndombe ebunga, mosusu bazanga na croix, nga tiaka croix, me bato bazalaka wapi? Ozomprendre? Alors en bref, aza en danger ezali mpona soki ka ezali kohonorer neti ya de deuil. Ozomprendre? Bade mosusu ezalaka babengo na français mwa expertise, tokolakisa basalaka, toyebi déjà comment se passe. Neti exemple, balobaka te ndenge asi en danger affaire voyageaka baartiste oyo babelaka, oyo bakenda te na kozwa basoin na libanda, parce que ngai nayebi comment ça se passe. Bayebi ngai déjà na banini, na baministère, na budget, na finance, na chaîne dépense. Mbongo bagangaka wana ebimaka na banque centrale. Yoka ebimisa sala susu to 100 franc banque centrale okoka yango te. Ozomprendre? Bato fa comprenaka soki toloba makambo bo ngai ningaka ntango bozofinga ngai wana, sabe na numéro téléphone tofingana, parce que c'est blessant. Mais bakonzi ya mboka yo na mawa denema biso mama ya nani ya Sunda Base, Sunda Base. Ntango Sunda Base akufaki, nani abimisaki tami? Il faut atindaki mbongo pa ya famille Sunda Base. Il fallait sans danger akende pa premier ministre ti bapesi 8 dollars. Si 8 dollars aza 50 dollars wana, babeti maboko, aliaki eloko. Balingi nga Tiaka Kongo nabonga te. Mais papa, na mosala na yo yango kobongela, ntango mosusu akende bana poto oyo afandi na Suisse, kende na Suisse otuna monsieur Henri Dina azalaki nani. Monsieur Henri Dina, c'est le fondateur ya Croix Rouge. Bafinga mondele nde bafinga ngai moyibi, escroc. Tala le niveau Croix Rouge comment. Papa, nayebisa soki asali na ezalaka te. Vraiment, il y a des choses ntango mosusu mosusu tobombaka. Ya des asu bakanga mona ba demiap baner ngai nakendaka kuna même garçon komi nani araper arofinga mingi kabila boye nani komi oyeda ngai radek ah yaya toso mombo bayeba makambo nga mpe kwata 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 asanda aza na nini na nani na aner bonjour asanda bina non non nekolanda artiste nanga azali awa ah nani oyo radek abifanda wana tobengela oyo ezela tozala bakonzi bomomona ye nzoka agent moko azotala mouvement nzoka bakezwila ngai deja basoda okanga ngai bakosa ngai na nini parce que na aner kuna meme oza avocat okota kuna te nde sikoyo baagent wana bayebi shaka wana komi na poche ngai na 50 dollar pesa biso mbongo wana toke toke bima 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 bakimisi ngai mais soki okangamaki deja te mo risque tozwaka risque tozwaka même soki oyebi garçon mo nani ladi couleur oyo azalaki na oyo ndundu akufa tozalaka risque te mosusu bapekisi kosimba ye te ladi couleur te amoni ngai ve botika ve na ngai ve na ngai nabi docteur ngai omoni soki nasimbi ye te abetali yo mala azobela wana eza contagieux nayebi ke nasimba ladi couleur bango na photo nasimbi ladi couleur nazosimba ye boye nayebi ke nzambe abatelaka ngai soso moke mama pepe kale mosala nzambe wana ntango mama mwasi ya pepe kale akufaki abengi ngai me yo pouvoir nini oza nango ya mwa biloko ya pepe kale na ndako bilamba pepe kale na ndako oyebi niveau pepe kale azalaki yo okoka yo ngai bi mosala nzambe oyo pepe kale niveau azalaki nango ngai naleki yango parce que na j'ai derrière moi un dieu abi ebi mbila moto akufa abombaka yango te mais ngai ezalaka nalala yango na chambre na ngai na batrophées ya pepe kale papa azwi appareil atie main libre azwi mwana mami mbula mami mvula soki mama mvula mama mvula lekechu makambo nayoka nalalaka te nalalaka te ngabi non nga nzambe azali nakobanga eloko moko. Voilà, yo nzambe azali, mais tokoloba plus makambo ya papa Lutumba oyo bato babike bobebanaka na expliquer na bato ozalaki na okoza nini oyo yo obaki alia mbumba tozokamwa. Nasotaki mambo ya matanga asa danger ezali pompe funèbre te, ozomprendre? Je crois bamatanga mingi esalamaka nga à part asa danger azali chargé ya organisation. Non, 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 chargé social imiko, même na Sokoda azali chargé social to évidemment expertise ozalaka nango wana yango edaka bato. Mais les gens voient seulement l'argent. Soki moto aza na épreuve le Sandra Bumba alobi non, président comme noma Chaka Kongo owanga na mission noko ngo wanga natindaka mbongo paya nakozwa me waso batangaka te kaka bayibaka mbongo bayibaka mbongo. Non, Chaka Kongo azalaka chargé ya finance ya makambo ya matanga se moko te me deme tokunda ame waso botuna jibe masama masali na nini soki tokanisa mama masali na matanga ya mame waso mwa produit momonaki wana mwa instrument 3000 dollars mwa soki 10 policier abi 100 policier des gens bamonaka miyibi ngai bato oyo basala babe mingi makambo wana ngai nazalaka très prudent. En bref, papa Lutumba nde olobi ke émission papa nalobi yoka non, non, soki moto akufi il faut kopesa ba honneur, comprendre? Il faut est ce que yo okosenga ebembe pardon ayoka yo ebembe oyo ebembe soki papa non asenga ebembe pardon te. Nalobi esalamaka oyo esalamaka mwana esalamu Lutumba alobi vie mwana esalamu motu moto abomaka moto mpo ngai natombwaka mabe kotomboka mabe parce que moni projet papa Lutumba nsima ta mosaka na bonga projet papa Lutumba yo mwana ti chef d'état hein au moins ti chef d'état dossier parce que dossier yango makambo oyebaka te elingi obimisa incident diplomatique entre Sassou Nguesso na raïs mais vie tokambika ye vie tokambika ye na beach ozomprendre vie accompagne eloko akende pa Sassou tosala je moko pa ake ba ministre culture des arts tokambika vie accompagne tosala ye te. Tala ndeke bo bagangaka wana ayebi baganga oyo neti balutumba bakea mwangana oyo azali pesa awa ayebi force nanga badela forêt batiala mwana azomprendre bagrand artiste bayebi force na ngai. Ngai balutumba alobaka na tikala basonde malamu soki moto akufi tozwa malamu na ye evolokola elai nini ete pa Lutumba simaro ta mosu evoka azaka na makala kaka ye vie namoni vie abisaka biso kotaka makala tumia na maladi ndenge komonte scénario moko boye ngai evoloka azo sanza makila nabimeli directeur ya cabinet mama Olive mpe nde namoni mpe mokende nasali sensibilisation tosali gd nani evoloka bima bicha chombo. Akende makala oyo aloyebi biso boye. Oyo alobaki ngai asalaka succès te, oyo bamusicien ameka bibembela na mituka. Batuni ye, lakisa biso musicien banda wendo oyo amema ebembela na mutuka na ye. Nde yango Papa Lutumba babisaka kende kuna, lobaka ye na kombo na biso bayaya baartiste surtout Lisa Tshomba fukama. Nakomi kuna kati ya salle, bakonzi likambo nini nanga naloba ngai batindi ngai na tous les artistes. Lisa Tshombo telama, atelama, fukama, fuma. Lisa Tshombo alela devant Azeko, alimbisa ye. So bavie wana, bavie kosaka na bango, tozo comprendre, tozwa malamu na ye wana. Ayaki mambongo, bato bakosaki vie, makambo ebele ebele. Même tala vie akesa monument oyo basali ya bisi ya balingwala, basalela ye nani soki bourgmestre ya Lingwala. Vie apona esika na ye nani na non musi te na terrain Comète, en face ya maison Schengen. C'est la place Papa Lutumba toponaka batia monument na ye oyo. Premier ministre Tshibala atindi nga luka déjà moto asala yango. Nabengi maître Lolo, déjà tobandi déjà projet basala monument ya Tumba na terrain Comète. Mais malgré papa Liyolo mpe atiki biso, je crois que tolonga polémique yango. Lutumba, ngai eloko nabengelako mingi na mosaka. Non, yo wakomisa mosaka, mosaka. Zela papa, zela. Mosaka nga kwanga, mosaka na kwanga nanu. Zela. Sandra Bobaseka bisalandi mosaka tumbolanga te. Na ndenge organise ezoleka, atoki mpe babi leta gouvernement na biso, babi moto asenga eloko te, moto akende alekela baémission mpe te, aloba eloko te. Oyo bakunda papa Lutumba boye, apesa 100 francs, 200 francs, leta bi ezwa matanga en charge na yo, oleka baémission. Wana buzoba, wana babenga buzoba. Oyo oyo biloko wana lobaki tia konga fingi ye. Moto alesi ayebisa yango, Blanchard Mosaka. Nalobi nabi oyo, nalobi te papa, tokomi na guerre te. Tala ngai na mwana Lita Bembo, tala ngai na guerrier. So moto ayebi biso finga bitia konga fingi zoba. Blanchard Mosaka zoba. Landa bien papa, landa bien, ngai nazoyebisa yo. So moto ayebi biso makambo wana, lobaki wa zoba, wa zoba, wa bode, wa bolole. Mais l'État congolais soit en charge. Sikoyo l'État congolais, l'État congolais aliseki mame waso. L'État congolais soki en charge, bakomi na musique, combien bakunda mame waso? Zéro makuta, zéro franc. Et bien, on Lutumba moto osaka na ye. Lutumba va voir les chefs d'État qui vont venir pour Lutumba Simaro. Parce que Lutumba lokola neti quoi. Bosco Mosaka saini yango alobi kai. Non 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 non, tala. Mosaka, c'est photo que Mosaka mbala moko. Mosaka, oyebaka bien Tshaka Congo, nazonga piéton likolo likolo ya BCBG bakango. Mutuka na kisila ya kitoko, oyebi yango. Oyebaka likambo yango te. Tati, tati oyo babomaka na moto, tati musicien na bango akufa. Ntango amataka na mpunda, mwana moko amataka na bana, bana bamataka na eloko ya basket na 109. Ntango bakwei, bana moko bakata na makolo. Ngai ntango nazwi bana wana, mwana wana memi na hôpital, fungola na ngai ya mutuka ezalaki ya mémoire, kweya mutuka ezonga mitraille. Donc nazonga makolo mpo na BCBG. Ozopana no biloko mosusu bayebaka koloba kopese bamoi, biloko ezalaka kanda. Est ce que ngai na JB Mpiana neti soki toke na JB, soki concert JB, omonaka ndenge nabwaka ngai, ngai na JB jamais tobobela, tobebelaka. JB tozalaka na bon terme, mais soki akei na concert na ye ba chef d'orchestre nani, chef de gouvernement nani, Seguin qui paye, qui paye non, JB apanga valeur. Ozomprendre le mosaka ntango mosusu ke mosaka na ye. Tshaka Kongo keba, napesa proverbe moko ekoyedaka yo. Ebemba mobeti mbunda, mbunda ebetaka te. Mpo bapesaka raison, moto anobeta mbunda na mboka ye wana, moto akufi. Ebemba momemi kunda, ebembe na mboka akendaka makolo. Po ayebisaka moto omema yango te, voiture yango yango oyo, mais moto amemaka yango ye vie. Yo kasaka ndenge okundaka badei ya bato ya yo toso kufa na fleuve, bangando baatano bapoka na bangolo. Donc vie ozokanisa yango te. Mosaka na kolia yo ya mosaka, ngai nakwanga so na pouvoir mosusu. Mosaka omonaka biso bota mosaka so apesi yo mpoza baza danger, bakolia yo na 2 jours, balie yo. Ngai nabundaka na bandoki nde omonanga boye. Abi ayolelaka baninga ozosala. Yo ngai nayebisa yo kosote te. Tala moto ayebi baseke batisali ngai, oki ngai nayebisa yo, moto ayebi baseke batisaka ngai so bagangaka, babebika avia korevese biso. Même kombo Papa Lutumba oyo ayebisa musicien oyo abakangeli poto, ayebisa ngai ngambu nayeba ebele. Totikaka bangusu, totikaka yango. Eza musicien moko ya Wenge. Te, yo bondimaka bato olanda bato wana. Ngai nayebi, ayebisa ngai yango. Nani yango bakangela? Te, eza biso litoi. Naloba, naloba. Koloba te, pardon. Bala poto. Bana poto beshaka atangi moto akangela pa Lutumba porte. Ah, ye azalaka te. Te, bombaka na pa. Yo ba vérité. Pa Lutumba ke na règle na likambo wana. Ah. Mais naomona bacommante bi moto akangela pa Lutumba porte ye wana. Bana na lettre ni kombo na ye. Ye bombaka te. Aloba ta lettre. Bomba. Loba ta lettre pa chaka. Bomba bombaka. Ye moto na ngai napesi yo bombaka. Mais namoni akomoni bacommante. Akangela pa Lutumba porte ye wana. Bombaka bombaka papa. Alors ozo comprendre topesa Papa Lutumba valeur eza te ke tozwa Papa Lutumba neti na niveau moko ya moke. Non, ça, c'est un baobab qui vient de tomber. Tosepela te ke parce que toza su mosusu lokola Lutumba te. Même soki vie ngai yebi moto akosa vie, yali entourage na ye Salomo Lutumba ayebi yango. Ye alobaki vie Chaka Congo, vie moto akosi ye yali ya pembeni, bato ya nani, ya entourage na ye. Parce que quand j'étais, parce que Papa Lutumba, oui, Tafara yebi bien, c'est moi qui a fait tous les documents, ba démarches sur Papa Lutumba, c'est moi. Ozomona bien, ngai ayambaka ba sans danger, moto asenga besala mécanisme wana. Mais de toute façon, mbongo, c'est rien. Vie Lutumba, soki mpona mbongo nde akufi te, parce que l'État atikaki ye ta moke te. En tout cas, à part ça, na remercier honorable Zakari Bababaswe, akozia mingi na wana na dossier ya Papa Lutumba na budget. Ye asengaka mbongo na avant lia mbongo na ye. Ozomprendre bebe oyo baganga wana bayebi rien. Est-ce que yo mpe lelo soki ve Chaka akufi, est ce que tokipe nde ozolandela bato matanga boye? Est ce que bato mpe bakolandela o Chaka akufi, tosala organisation boye, tolele boye nde mosaka? Est ce que yo lelo bokomona kaka bampuku na banio nde bakoleka? Bon, en tout cas, moto wana pouvoir kolamusa moto aza na yango te. Nga nasepelaka mingi bamusulman. Biso bakristo nde tokomisaka ebembe neti grave. Bamusulman, je crois 2 jours, 3 jours, babuki, baketika yo sans cercueil. Parce okufi, okufi kaka, c'est le cercueil. Nayebisa ntango mosusu Nigérien moko boyaka, omonaki Nigérien moko akufaka, moto mambo akende na or nyonso ake bakekunda ye. Après 2 jours, basalaki nde bakopikola, bayibaki yango. Aza comprendre liwa so oke, oke na yo ya bahonneur, kaka bahonneur moto osala kaka kaka mpona kolakisa. Mais so oke, oke kaka, ndeko na ngai. Vraiment que, en bref, mosaka aleki na ngai, mosaka moto na kosikala yo te wana, aza moto aleki na ngai. Mbo eza moko moni fo okomisaka bato aporte oyo malili eleki mpe trop. Mosusu balalaka na babar wana, bafingaka biso, ameli mai, amebwakili mai neti bakosi kolangwa mpo alalaka po azangi na adresse, ape bafinga Chaka Congo. Boyaka mpe na Kisasa nanu, namema bino nanu, parce que beaucoup de gens oyo baloba bongo kofinganga trop. Botiaka nimero ya telefone mpo tofinga na bien. Chaka Congo, totomona mpe maître Ilolo tokufa awa. Organisation ezoleka ndenge ya makambo maître Ilolo bozolobela ngo te? Non, non, maître Liyolo, je crois tokosala effort, tomata kuna na ndako, c'est mieux, parce que tozwa maître Lema, parce que omoni bango moins les praticiens, ils sont aussi organisés. Eza ndenge ya biso bato ya makeyele makeyele te. Bango, ils fait leurs choses avec beaucoup de discrétion. Ozopanda tozala nini te, mais tomata kuna tie ba maître Liyolo, okende mona bangando bangando na kati ya ndako na ye oyo atia na nini na ye, alingi bajardin. En tout cas, ça, c'était monsieur qui me considérait vraiment que malgré abebanaki na ndeko so polo mikendi. Bon, vesake déjà tokosala so miracle. En tout cas, en bref, ke lobi nasepelaki ka ya ndeko so Kofi Olomide, acte asalaki. Moi, soki Kofi Olomide yango, moi souvent je l'ai critiqué na likambo wana. Asengi mpe pardon, yo baartiste nyonso balimbisa ye, afukami mpe liboso. Neti ngai nalimbisi ye, nalimbisi ye Kofi. Problème. Kofi makasi. Mokolo ngai na abima na prison, toki te na ndako, nata transport apesa biso te, akangani kanda mopao mokonzi. Non. Nalingaka prison, oza na mbongo ya bebe. Tala be mona Kofi de pamba. Kofi a de l'argent. Nga bazalaki protocole d'état, protocole ya bamaisha park, c'est Kofi qui paye les factures. Tata komona Kofi de pamba te. Komona eloko wana, ntango oyokaki asalisi messe na likambo bakoselaka yaki ya viol ebele? Je crois oyo azoleka wana, oyo azoleka wana, bato baformanga bango oyo, bato bamona paso ye. Zwa ye, zwa ye, zwa ye. Bali bato oyo bamoni mpasi na ngai nde bango oyo. Non, nasala témoignage, bato ayida ngai ngabi yo mpo na kati. Ngai na kati. Ça va. Ça va, ça va. Ça va, merci. Omoni mama azali euh, mama asala ETNC. Aza journaliste adi wakana oyo bato oyo babimisa biso bango wana. Moni témoignage asali mpo mame waso. Les gens parlent pour parler. Moni ndenge aremercier ngai parce que ce n'est pas facile kosala biloko ndenge wana. Bato bamama baloue yo neti ETNC chaîne nationale aboma programme na ye mpona mame waso kaka sans danger. Vraiment que merci mpona Koffi Olomide. En tout cas ke ngai nasepeli nango, ke yali sagesse ya commencement balobaka nabosi mwa eloko balobaka na koluka eloko yango eza commencement ya sagesse na ya comprendre que non, mikolo ekomi kopusana. Ozocomprendre mikolo ko obanga susu obanga mpona mikolo kopusana ndeni. Wemba yebaki wana. Po Lutumba bebe neti omoni jour ya matanga papa Lutumba, kake mpe beti, mbula mpe beti. Soki Koffi Olomide mpe ekala mingi te. Te, yo comprendre, mikolo ekomi kopusana, mikolo ya Koffi ekomi kopusana, akomi ko mokolo, ntango azokola mayele ekomi oya. Biso biso tozalaki bayanke ti bayanke mpe ere moko mokolo te, nakomi bapère de père des enfants, nakomi bakoko à comprendre qu'il faut à vivre en bon terme. Kutu nga kutu lelo fala mata kuna nayebisa ye nga moko, je vais l'aider, nabenga baninga meme abenga bango so esika moko tolongo. Le linge sale, ça se lave en famille. Comprendre eza kitoko parce que ngai nazwaka Koffi grande, nazwaka Koffi vraiment ya monene. C'est un monsieur que moi je respecte beaucoup, mais ntango mosusu ya problème ndenge moi mpe Salongo Lutumba alobaka, ntango mosusu ya problème ya entourage, ah, Mopao, Mopao kaka Mopao. Non, non, même ntango bakangi Koffi, ça m'a blessé. On n'a pas vu les artistes derrière Koffi Olomide. Na Koffi atika neti mona etika na makala neti bato bazala basoutenaki ye te. En tout cas, vraiment et question, merci vraiment que papa Lutumba ndenge tochitela biso yango ke nazala misaki te, ezala benga ngai po arrêter na bimi te. Soki babengi ngai, nakozala. Bengo bagrand baza wana déjà. Nani? Bagrand baza, tomala mwana aza déjà grand. Ngai no batomboka nde yango, no batomboka nde yango. Mami Lela. Ngai no batomboka nde yango. Félix Wazekwa. Nalobi gana nini? Ozala kaka. Ocomprendre nga te na aide yo grake na bango wana na bandako na bango, na bandako na bango à sans danger. J'engage tous les artistes congolais ezopanda na signature. Ozala témoignage ya mama lobi mame waso aza ETNC, ETNC akundi ete ninga nasala démarche, mbongo ebima na leta kundama nini moki grandeur ya motu yango wana. Ozala na pourcentage na yo? Pourcentage kuna parce que ndeko na biso JP Masamba, il a mal abengi bato internet ya lokuta na ye akende yo sala tala leketu monanga leka internet pourquoi leka internet? Pourquoi au moins bato balandaka bino? Kende zonga na famille ya mame waso, opesi tia Congo combien papa nasala yango mpona kosauve honneur. Ya pa Lutumba seki babi makolo kuna kotia te mpo babengi yo mpe te, baza na posana te. Non, nga moto apesa information officielle, bamisa kiti des arts ozomprendre. So baministre ya culture aza, oza filmer information biso ozalaki na plaza ti nga nakola la ministre ya culture, c'est ma maison. So batie na nga na comité, so batie na bango te, nakola eloko. So nde batie yo te sikoyo. Natika bango Lutumba, nga aza na bana, nazala na famille. Mais yo ozela koyaka matanga lokola moto nyonso oya matanga. Yo na organisation etali yo te po babi Félix azika azwi kote ya charge kolouer biloko. Koluwe. Catalfa nini. Après une année, après une année, caméra ekende na Négropole, si tu vas voir ces gens là-bas, mama maso na lelo na Négropole, lelo papa m'a dit lelo magic system aye na Négropole, balela papa Bwemba aza kaka na caveau kaka simple. Batia akende na avenue stade na Matonge, batiaka libanga moko, batia mwa libanga moko wana, ici sera posé le mono papa Wemba. Omoni yango ndeko, moni comprendre bato wana baluka guerre na nga te, babonga azofinga na nga. Nakekende bango wapi? Ngai non, yokana bien, ngai nakende bango wapi? Nakende bango wapi? Ngai je traite avec le gouvernement central. Bango eza bazo sont des opportunistes, bayaka na matanga, mais ngai nazali permanent. Exemple, nazo préparé 75 ya Kiamwanga na Mateta, eza na Chetemba asika mwanga nazokoya nikoki mwanga nazoya pepe mwanga nazoya zomprendre. To honoraka ntango bato baza vivant. Leve Lutumba, motu moko ana pouvoir kolamusa ye soso aza su te, mais organisation wana koloba nini? Organisation baorganiser, non, moi je les félicite. Soki bato baponi bango, bamoni bango bakoki, bakoki na bango, pourquoi osala polémique? Ntango bakokaka te, biso babengaka biso, biso babengaka biso ba eh, ba SOS. So bamoni moyen te, SOS yaka mbangu. Kuna mbongo ezali, bakobenga yo te. Ozo comprendre, ngai nasala mesana yebi. Bayeli mbongo, te bayeli bayeli mbongo. Comprendre, ngai na SOS. Baso bamoni solution ezali te, babengaka ngai. Oyo bakangi mutu wana na demiap na ner o nini ala makala okende wana yebi ke moyen badi bloqué. Tala leketu. Bato bakanga mpona koganga. Mosusu asala émission na kemanga nayebisaki te kotumolaka moto na te. Bongo sikoyo batikelaki orchestre ya Papa Lutumba Manda Chane pourquoi azoyokana te azoloba non en tout cas nayebi soki azongi nayebi te mamu azongi déjà le nani Giro Deso Manda nayebi te soki nase azongi parce que azalaki na mais azalaki na charge ya likambo yango mais non Papa Lutumba amonaki mosika. Bino bolingaka bizango ebele ebele. Ok. Te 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 ekoki ndenge wana. Ekoki. Osuisi likambo Manda. Manda non Manda c'est un médecin déjà. Toko toko appuyer ye. Mémoire tout me dirait pas na ye. On doit le soutenir. Ba Congolais musala ko critiquer. Ah ye nani, ye nani non. Manda ko vie aponaki. Ezali ko la Vieux Lutumba moto aponaki ye, aponaki ye bana te, ba mama te, ba yaya te. Vieux Lutumba, il faut respecter la parole Papa Lutumba. Manda est le président de bana OK. Babi ba mise bazoya te pa Papa Lutumba, bazozala kaka ville, bato banda ba kaka jour akufaki oyo bayaki bayaki. Tisiko bato bazoya te pourquoi? Yo le ketu kende pa ministre akiti des arts. Tiaka 1000 dollars wana kaka. Ke moto akoya wana Papa Lutumba, topesa 100 dollars monde batonda wana. Tika na papa. Tika. Voilà, merci. Tokomi déjà na suka ya émission na biso. Boto soki si napesi ngema de la forêt mbote bazali mama mapata likambo ya suka mais question ya suka elinga ndeti mpo olandaka baartiste ya danger bato ya danger tomonaki Pacho RFI bakangi ye mokolo nini Pacho RFI utakanga na TV okosi wana okosi Pacho RFI aza na prison te te wana okosi Pacho nagangaka moto ayebani yo ozolandela ye te yo bi Pacho RFI ayebani tika okosa okosi wana wana ndimi yo te aza na prison ozwi image akangisaki ye ah oui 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 nakanisi ndenge anolo ah oui omoni Pacho RFI nakopesa conseil mona tosala émission nafingi motu te non non soki okofinga motu kofinga ezali condamnable Sylvie Mapata na kombo moko monene Werrason azali motu moko monene na mboka amona Werrason eza mosusu mwa moto ya balabala Werrason asolaka bakonzi ya bachef d'état aza moto akosaka na ye te il faut quand même des mots bamots koloba na moto ndenge wana oyo ofinga Mapata mosala na Nzambe to Mapata amola mosala na Nzambe na kosala tout namona de la forêt nanu ayokelaka nga mpe totala dossier wana en tout cas parce que mona ba journaliste bakendaki kuna mais en tout cas pas tuer les filles en tout cas vraiment que à la prochaine fois ça c'est le wana kozala na papa chéri koluka ta papa chéri te asolola likambo yango ekufa bon papa chéri bo azali motema malamu moto mosu abenga mpe misa na ye nabengana na mosusu parce que emeka ngai mpe nazokana mpe bato internet makasi okangisa nakangisa bino ebele soka Félix aokanela Félix Azeko ali motu na ngai so likambo ye makambo ya nani ya Sunda Base il a il contribue Félix Azeko na problème na nga te moi j'ai des problèmes avec bato oyo nakosaka esprit na nga en tout cas vraiment que moi message na bato balanda bon message en tout cas Congo Liziba merci vraiment bato comprendre qu'est-ce qui sont vraiment merci moto na ngai Sylvie Kabeya Didier Kasonga vraiment que bolembanga te Bijisa nani mwana ngai Karim Aswangi en tout cas Ado Panzo vraiment pardon le monde bolembanga te combat ezali ntango mosusu monoko yango mpe ai nabeti monoko yango lisusu en tout cas monoko yango monoko yango vraiment monoko nabeta yango vraiment monoko mpe ezanga libaku te ah okufa bato basokipe mpe na yo bambotela bato balingaka yo Micho Manoka lekanda malere awa ngai na moto ya société sokoda ezali nazali eza sira vi na ngai grand merci 00243 657 0958 00243 657 0958 ou 00243 9 92 30 43 40 Angèle Boki, vraiment merci. Jean-Paul Welly Palingaka. Wow, Jean-Paul Welly, merci vraiment. Mamou, Mamou Azawa, Kisel Mamou. Kisel Mamou, Général Diasso Azali, vraiment que Général Diasso, il est Ah, abotaka mwasi. Merci na tout olingaka Kevin Epanda Leketchou, bosepelaka na émission na biso Congo Liziba TV, bolemba te kopartage émission oyo, bozala toujours kopartage, partage bomesana mpe babi Congo Liziba. Toseka eh. Osimbi kisi makasi eh? Kisi. Kisi te. Zela papa, olanda olanda Daniel. Olanda Daniel. Merci na bino to abi LK Lionel Ekai, mon manager privé Lionel Ekami, garçon moko azotongisa basi ebele na kati ya France wana, azoningisa mokili. Babi Rigen, tozalaka ne toujours wana privé na ngai. Babi bino tokolinga Kevin Epande, bolemba te. Babi déjà le 23 juin nazala wana na mboka Dubai e na mboka ya Chine. Bato bakolika nga, bozela nga toujours, nazoya wana mpe. Na Chine. Na Chine. Tala, sanga cadeau, sanga plaisir, anniversaire na ngai, ilanga moza chinois, ilanga moza chinois. E babi na nsima kamera bazalaki Fredin Soki, napesi yo ya Willi Musheni etolomo. Ah, ya Willi Musheni. Etolomo. Danis Tsunami Bokombe, Dani Bokombe, Dani Tsunami, vraiment, merci vraiment, ma la transfert, vase d'honneur, vase d'honneur, vase d'honneur, vraiment, merci. Ok, dans le bon, tout le monde à la prochaine. Babi, Kabongo Kasongo, le grand joueur. Edi Ngoy et Momo, balobi yanga joueur. Ah, leke, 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 leke. Babi, joli Kabelo. Soki oza koma kitoko, yo oza mwasi, olingi oza tia kabelo na mutu, kende na page na ngai, numéro ya Joli Kabelo eza wana, benga Joli Kabelo, ekezala bien. Babi Junior Diaso, namoni mpe kombo eza so nani, Charlie Kanga na Kanga, eza babi Sarah, c'est ça, non? Et Vanessa, Vanessa, je te salue, je te salue là où tu es. Yo nayebi yo te, je suis désolé. Nous sommes abonnés na Congo Liziba TV. Merci na 25 Congo dose la programme. Bon, non, on a programme en tout cas que lelo na pour aller dans la famille ya papa Lutumba, on te ba les gars. Non, en tout cas, quand même ça en tout cas. Vu Lutumba on est là avec beaucoup de honneur. Osaka za petit na yo. Non, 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 non. Eza nango nini? Eh, te faut tout la musaba poto mali. Après ba komaka, ba commenter ba komaka. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous.